I have to make it 1 minute. Can you say why we're protesting today? Because this is for the Voice of America Lingala. Loba papa soki bozo protester pona nini po banya mulenge bazo loba ke bino nde bozo boma bango bango nde ba Congolais o bino bozo boma. Loba malamu. Oui, ba Congolais de la culture ba boma kate. Ba Congolais ba kendaki na Rwanda te. Ba Rwandais nde ba yaki na Congo, ba fandaki na ngomba o abenga ka mulenge. Peba lati kombo ya mulenge. Donc, soki batu wakufa na este ya Congo, wakufa na Rwanda te. Elingi kolobake, wakufa na Congo, bazaba Congolais. Soki bakufa ki na Rwanda, tolingeto lobake bazaba Rwande. Lokola wakufa na Congo, bazaba Congolais. Donc, batu wakuta ki na Rwanda, bafanda ki na ngomba ya mulenge, babenga kabango, bamuna mulenge, bienke bazaba bena Rwanda, bango nde bazo boma, ba Congolais pe yango zomona bazoluka kozwa mabele babomi deja mingi bakoto na bakoto na bakoto na bakoto poposa na bango eza bazwa mabele yango moni bazowela Minembwe balobi ke meme na makila bakozwa yango soki bakozwa Minembwe na makila makila ne kozwa banani ya ba Congolais donc bangonde ba bana Rwanda nde babomaka ba Congolais po ba Congolais bakendaki na Rwanda te ba bana Rwanda nde bayaki na Congo. Donc, c'est clair. Tozo ebisa bango, ba respecter ba droit ya Congo, pe ba devoir ya Congo, baza ba immigrant, baza ba réfugié, to yambaki bango na motema malamu. Toza ba yumate, bazo zo avantage wana a cause ya ba politicien, oyo ya bango balataki nationalité ya Congolais na kati ya Congo. Lokola ba Rouberwa, lokola ba Moïse Nyamugabo, lokola ba ba Delphin, lokola ba James Kabarebe, lokola ba Kabila, bango nyoso wana baza ba Rwandais o bazoki nationalité ya Congo. Bango nde bana pouvoir, bango nde baboyi ko protéger peuple congolais na est ya Congo parce que bango nde bazo pesa minduki na bato na bango bangomino pote ba boma ba Congolais. Bango nde bakotaki na ville pe bazongi bongo na zamba na mituka ya l'armée oyo bango baza ko contrôler yango wana justice il faut esalema soki ngana zala ka Rwandais mbe naza pasteur ya ba Rwandais pona te ya kabango ndenge nini bazongi saka bolamu na moto asali yo bolamu ndenge nini kozongi sela Congolais bolamu po Congolais nde ayambaki yo mais soki baka na posa ba koma ba Congolais na makasi probleme ezate toko zwanzela mususu, mukolo toko zwa Rwanda, to bakisi yango na province ya Congo, comme ça pour comme na bino ba Congolais libela, où est le problème? Na Rwanda to longoli président, biso nde to nomé gouverneur na Rwanda. Lokola bozala na posa boza ba Congolais, toko zwa Rwanda, to bakisi yango na Congo, poboko ma ba Congolais ya libela. Bondi magaka Kagame akende na prison, comme ça biso ba Congolais to nomé Mungala akendo zala gouverneur na Rwanda. Ingeta. Ingeta.